Eza consigne. Loba nanu mwana, kombo na yo nani? Zela, kombo na nani? Oza na age nini? 4 et demi. 4 et demi. Wana sikoyo ozoyemba nzembo nini? Debout congolais na lingala. Bon, Premier ministre Lumumba, biso mpe awa toza mpasi na koyeba debout congolais na lingala. Toyebaka na français, mais français ya monoko bapaya, mais lingala ya monoko ya biso ya mboka. Yango wana Premier ministre yembela biso na debout congolais na lingala. Telema mwana Kongo, tosanga na pasi, tosanga na bokasi mpo na bosomi. Tombola elongi, engumba makala, mpona yango tokamata lolenge malamu na kimia bato nguya na mosala. Tokotonga mboka kitoko koleka na kimia mwana mboka yemba nzemba lokumu na bino bosangani na lolanda kumsa sendele nao ya ntina ya bosomi Kongo epamba Kongo ya bako Kongo mboka Kongo elingama Kongo tokotongisa mpe tokobatela monene yango mokolo mamo ya kimia mokolo malokumu kala na ntango maka mokolo malokumu mpe ya ndai ya boso tokotikela bakitani na biso mpela. Ona français oyebi te. Ayebi na français, biso eza ba français te. Na français oyebi te. Ayebi te. Bon, Premier ministre Lumumba, tolingi toyeba po yo balobaki okufa kala. Alors okufaka ndenge nini? Ezalaki ndenge nini mpe ozongi susu na mokili okomoyeba biso libo congolais. Esa bakoko histoire na yo. Lumumba après babomi après bakangisi ye me Nzambe alobi Lumumba akufaka libela te po abotama susu abotami. Nani akangisaki Lumumba? Mpo na nini mpe bakangisaki Lumumba? Lumumba bango na bamindele bakende bazonga na mboka na bango po baboma mama Kimbangu me Mobutu apesi mbongo boboma bato oyo ale babomi biso basopeli biso tonati tokomi pusha balia biso ato moa biso bayebi te me Nzambe alobi Mumba akufaka libela te po abotama susu abotami. Lumumba sikoyo na mito taloba eza yo. Eza yo loba si eh eza yo. Loba eza ngai na monoko. Yo ne Lumumba. Yo Lumumba. Yo. Lumumba mukie. Lumumba mukie.